Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà, la grande famille, salut, bonjour, bonsoir, j'espère que vous allez bien. Bissopé par la grâce, toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, Kota aimé partager, ceux qui ont la liboso s'abonner, et que ça vraiment biso bien makasi mingi. Bah, bonne fête de travail. Bonne fête de travail, les autres, le 1er mai. 1er mai, biso nous dit que non, férié et ça partout. Et ça journée de travail. Voilà. Et tout ça qu'on souhaitait sous bande coupé au babo tamaki lelo. Joyeux anniversaire Nabino. Joyeux anniversaire Nabino. Est-ce qu'ils ont mis les bino partout dans le monde? Alors, bon début de mois de mai, ticket Nzambe a battu la biso. Voilà. Beaucoup de aimé vous partager. Bon, moi, c'est yo kaka problème. Je suis pas problématique. Sauf que, oh, on a mon aranga sur la toit et puis je viens pour peut-être éclaircir Batou, pour peut-être que l'on l'appelle Batou dans ignorance, quoi. Alors, bon, aimer vous partager comme ça, tout partager na bino disolo on a les bino. Et là, toujours mon a Naomi Boufouakena, nani, na Yemoko, Mama Kiuma, poutine de l'écriture, celle qui dérange, inika son genre, mon côté, à Kukanina ye, ba comité, même pas na cheville, bazate, beaucoup tato sur la grande famille, na ye juste quand on a obéi à c'était au monde, tellement na moni. Et comme on dirait, ce pénénini, je crois, la grande famille, que ça fait un bail, hein, qui a 10 mois que Naomi a joué à Kadisouté. Nga personnellement, na privé, na bande ko bande ko belé, ou bande ko binga, maman bébé c'est toujours mon Naomi, qu'est-ce qui va pas et pour tout et tout et tout. Et je crois que la bande comme sous on a bande ko ça que non Naomi Poto Bombate, elle était enceinte. Bisogno soto ebi réalité ya koloba ke non Naomi tanga saki mariage na ye après mariage zemi kanenge yaka abotaki après mwana akufaki to yebi bisogno so. Alors ce qui nous a sali grâce que zemi mususu eye muto azwaka mayele muto asala nini muto azwaka mayele et Naomi Ami batelaki zemi na ye 9 mois après aye kobota. Naomi ndenge za wana bandeko, Naomi akoki kozalaka jamais na problème na bela. Na moni batu na ba commentaire pe eloko esali vraiment na ya eza que non parce que eza na batu ebele o balukanga na privé ya ko ba mama Naomi to mama bébé c'est tozo mona Naomi te. Et non, Naomi, elle est enceinte. Pour comprendre, pas zemi, aza personne publique. Et voilà. Vipe que non, akuta na situation que non, mona liboso akufa. Batu belé la majorité parce que famille di bota to ebi que non bino bozaswe bo moni mutu ça ne va pas bo bandi ko loba bo bandi ko luka. Netinga pe awa na komi ko s'inquiéter pour na papa Lianzi. Ça fait un bail hein, papa Lianzi to mona papa Lianzi te mère. Papa Lianzi pas ça la moi j'arrête. Siko tango bandai ko jouer na belle vie télévision. Tango jouer na belle vie télévision c'est parce que bazala kana besoin ya image na ya bazana besoin na casting papa Lianzi. Et au mona papa Lianzi te nini kaka bela bazana problème na bela. Bobo ça na keno casting et kontaka makasi lorsque bela zo koma filme casting et kontaka makasi. Voilà.
bo raisonna kaka eloko wana bo avançaka eloko wana te ya koloba keno babebani bazana ba problème non babiloko wana eza kopesa pe diable espace kopesa valeur na diable keno babebana kaka il y a toujours des séparations il y a toujours des tiraillements non moi na nzambe aza oyo proclamera toujours victoire et voilà tant boyaka babebani pourquoi vous avancez toujours ka eloko wana idée wana kaka ya kobebana bakabwani pourquoi nzambe na biso aza bongo te. Alors, problème est anini. Déjà, na moni ba commentaire bato ba komi koloba ke non oh Naomi azo jouer le sous-souté Naomi ba bebani na nananina belle-vie et voilà et mataki ekitaki bande il faut to betelango c'était il faut to betelango c'était parce que ce qui ngai na yebi vérité yo yebi vérité ndeko wana mususu yebi vérité te ako s'emporter peut-être na ignorance à considérer maloba o balobaki alors lorsque nga maman bébé c'est na obima na ina éclaircir no bande ko eza bongo te na o yo yebi wana mais essayer puis ya ko informer pe bande ko ke non eza bongo te parce que mabende ezwaka toujours en plaire nde to comprendre te mabe kaka nde mutu ezwaka en plaire bino bomoni kaka Naomi mais eza bato mususu papa lianzi pas zo jouer te mikolo yo nani pe sous Tokyo ba ezaki pe période moko to bano mona pe Marina te ezaki pe période moko to bano mona sous le ya te mama kulutu na biso le ya to bano mona ete mais il fallait voir na ba privé maman bébé c'est tozo mona le ya te tozo mona maman le ya te ça problème nini non la grande famille libota tozalaka toujours ne loko wana te ya ko avancer toujours que non il y a séparation il y a eu séparation ba bebani ba soani non. Je crois na mission na loba toujours na beta c'était sur ça na loba toujours que bandeko notre Poutine azawana te pona obeba na bato ayebi valeur ya ba collègue na ayebi valeur ya artiste exemple terre à terre na loba puis na répétaka toujours ça que non lorsque akomaka film soki azamuto makasi film na akomaka wana ne to benga ke mama ki omiakoma asani a jouer yemoko a jouer yemoko te. C'est-à-dire que non, elle aura toujours besoin ya bateau. Parce que biso pe famille libo tato zaloko ba kuitité ya ko lukela ka mama biso ba problème non. Bomoni artiste était dans un premier temps comprenez d'abord que non casting pe ezo compter. Mama bébé c'est mama kulutu tozo monete mama le ya tozo monete problème ni. Ils ba tom suspect na ba ko ipsa ngo ba de robotika. Mama kulutu le ya boyebi que non ça abalaki. Après ko bala zo kende poto aller retour. Boyebi pété c'est ceux qui peut-être kokende poto na ya nani parce que yé di bala mobali ne azan États-Unis kokende ba France na banini peut-être azo pe sa poa na passeport na ye ya ba visa peut-être ya Schengen tango ko ya kokotisa na États-Unis et ba pe sa visa makambo ngo za ka bongo mais pas mama bébé c'est to so mona nani te eza nini babebani et na bande toujours pour faire comprendre bato siko awa siko yo ngana bande toujours yebisa bato non il faut qu'on comprenne netinga wala za ki raisonnement na nga moko tant qu'une personne na réfléchir na ko tchaka mbala moko négativité te ya koloba ke non Léa mama kulutu Léa babebani na Poutine non na tchaki loko wana te na nga moko kaka na mayele na nga moko sans pour autant personne ayebisanga sans pour autant que non muto abenga nga libi mama bébé c'est Léa boyeboy de moi-même kaka na nga moko kaka na réfléchir kaka mayela bo moto nano avant na kene na négativité avant na bana ko mema mayele na nga musika na ndenge ya mabe je me suis dit non la dame elle a raison ya koloba ke non asala ba up and down après tango ko ya ko luka visa peut-être ya États-Unis et pesamela Kobino bato wana bobana ko déjà koloba ke non Poutine babebani na nani na Léa to mo esusu mama kulutu Léa te eza nini maintenant azo jouer na minitio na métrière azo jouer présentement azo jouer na métrière et film et sous mi balé na minitio na baza na tournage et il est encore na kata film wana tout ça c'est quoi na lingina lobani na lingina lobabo famille libota to za la emporter pété to lobango famille libota donc to na o lobango que non famille libota bo perdre bande na bino makasi bo garder bande ko bo garder bande Bon garder bon de ça bien. Ici ko yewana zo jouer. Yewana zo jouer na Bella production. Bolobini. Bozonge pas maman bébé c'est maman bébé so ça kana raison maman kulutu ba beba na kine to mona ki na showbiz. Après combien de temps jouera na nende to mona ki na showbiz. Avant que tu showbiz abana déjà ko publier na page na ya TikTok. On a ngina loba na ngina longo la bino c'est quoi na ngina longo l'équivoque moko na kati na biso famille libota.
Oui, nous savons tous que banani, artistes et comédiens de bazawana, bazana batiraema, et le quoi liboso bazana bolingote, il faut tout le bango. Artistes, ce sont des hypocrites. Numéro 00. Un coup de commis bien. Wana Tokyo changma ina monorote. Ata to ba keno to toucher ba artiste te, to finga bangote, mais to yebi que les artistes ne sont pas vrais entre eux. Bazana bolingote. Alors, na occupé ko condamner penza binote lorsque boyaka ba bebani non. Eza vie ya réalité en dirait to mona ba trahison l'équipe mingi na kati na bango et pousser pe bino ke non boko mana niveau na ko raisonner mais mwana nzambe okika ko avancer loko wana te. Mwana nzambe ko linga toujours te ke non ozela batu ba bebana non. Mwana nzambe linga nde ko sangisa batu. Oui, nous savons tous que dans le monde d'artistes et comédiens bazana bolingote. Trahison et lobby ngayoyo. Ce que ça la nerf solidité ou peut piquer crise bat le quoi ba belle vie wala. Ba belle vie baza bat moko boy le quoi biso ba maman BBC boy tozang sa bango tozang sa ko tia na prière tozang sa ko tia na tozang sa ko tia na prière te. Malgré que biso peto za ba bitumba na biso mais non. Prière ya mutu o yazo intercéder pour na mutu mususu. Ezala kanzamba répondra kutu mbango ko yana olenga na tiki na nuyanga mais na sambeli mutu mususu intercéder pour na mutu mususu. Nzamba ko bundela yo na oya yo. Et on a toujours pour na ba prière parce que monde na bango les monde moko ya trahison. Les monde moko boya il faut zaka toujours na ba nerf solide. Moi je me demande na outi kota la 2 jours passés je crois quoi ça biso stoyebi maman Boli akufaki paix à son âme la maman et tout le monde qui délégation ya groupe Salongo o ba uta ki poto tout le monde ba maman Bomengo tout le monde ba maman Mabele après ba ça qui sorti moko ya koloba keno ba kuta na bango nyonso wapi et papa est lombé si je ne me trompe pas oui. Baki Rosatina papa Sonzo, biso stoyebi que non papa Sonzo a déjà un problème à Makolo mais il est encore fort avant Dakar et moko pe bato benga na ba film avec toujours en forme vu que les aka juste comme Makolo. Et puis il y a bandi makambo Makolo très longtemps. Mais ce côté on a eu la vidéo wana il y a une heure et puis bakati ba séquence ba tia on na ba TikTok. Nathalie na lobi ke non ngana zaki na mwa muke. Groupe Salongo oyo ezala. Aujourd'hui, maman Boli akufi, ba maman Babele bakiti, ba maman Bomengo bakiti, ba eko kundande kona bango famille et après ba lobi bakuta na bango nyonso, ba lamba, ba lia, ba partager vie que non, ba perdre mutu. Ezala na ngube, ezala bongo. Et loko moko to na otala bango na zongi na ba artiste ya lelo. Je me suis dit est-ce que parce que aux la groupe Salongo toza batu bandeko parce que balobi ke non sincérité ezala na kati ya mtema sincérité ezala auto bimisa na monoko te mais tu sens que non groupe Salongo ezo bimisa amour groupe Salongo ezo refléter amour moko boye ya source moko kuna bauta Nathalie na lobi Seigneur siko ba oyo ba ye lelo awa eza nini yango tout le monde qui a Jani Faya Kufaki. Bao Bayaki wana. Matalana. Pour Congolais, linga mutumoko alinga loyenge trop. Congolais linga ta place moko boy. Ya Congolais vraiment bandeko. Pardon. Bref. Nathalie groupe Salongo. Parce que nous on a déjà aussi ba pension hein ba loko ba maman ba papa nani et ce qui ba papa masumu bon baza na bango à la logique sur le biota ba âge na bango baza ba il faut ba pension ata ba pardon ba maman Bomengo wana parce que otali amouro baza nango bandeko mais non laisse tomber na lobi siko ba toza na bango lelo oyo yango mona mama Bomengo aloba ke non na banango oya lelo ya internet ba osala ba film lelo to ba série to tala ya biso ba congolais mama Bomengo aloba mututu akobenga ya ko jouer te aloba pour na ba bêtises ezo de sur les réseaux sociaux ba valoriser bango te bango ba jouer
bino boye mais bo valoriser bango te bo baby sinde image ya musala biso to ça na biso ka analyse to loba parce que to ki yo ya loba te tala kuna omoni kuna yo gesho yeah soko baby si non on les émissions te tout ça l'émission est pour ramener savoir à batou tout ça l'émission auto bete lo ko mo boye batou pe c'est vrai soko tali mama bomengo tali pe mama mabeli ba olinga ta ko sentir génération te le waka ba Irsil péché ngana baza bato déjà ba mi kitisa na bango et Irsil ninga zawana idole na eza mama mabele et via Irsil pa salaka ya ko bengisa ba mama nyonso ya génération ya kala a offrir bango un verre a offrir bango enveloppe a offrir bango ba super ndo mona ta ba récompense no zo mona keno ya zo tenir na ba mama bomengo mais mama bomengo na ko tale boy je ne pense pas que non ba artiste ya génération lelo ba poussa na ki ata pembeni ne. Pour ne tanga soki na za génération oyo ya lelo ya basosa mambu oyo na opusa na pembeni ya mama bomengo te to na mama mabele te. Pourquoi? On a sali le métier. Bo baby si musala. Ba soi-disant ba éducateur, ba soi-disant ba indicatrice, mais bo kenango kito côté. Yango bomona la grande famille na loba toujours que nonga la sala nanga choix ya bien ya belle vie. Vous savez pourquoi? Bomoni belle vie na minicho bako zoye kaka bako tchaye kaka na saki wana parce que to ya mabeze belé. Mais ce que zaka na miso ya molimo, oza mutu moko zo tala tu comprends, au comprendre que non belle vie elle est à part na bato nyonso ba osala buzoba. Nani akobima po akolobango. Autorité ni akobima ya koloba. Po soki abimi kaka ekoloba akozwa mafinga beta ami vandela mais réalité belle vie aza numéro 1 na réalité belle vie aza numéro 1 namba 1 parce que bolingi baloba ngo te bolingi bato batombola belle vie te bolingi to tombole kan tango akozala sa tie zolo likolo de to tomboli non il faut to tombola ye to lakisa ye ke non mama osa musa kitoko. Mama ate oke nango kitoko. Ce que je mona taka bato bazo zanga tako bima pona ko féliciter belle vie, c'est parce que to eze belé à ma bé. Et tant bo mona appelle 2-3 personnes ba bimi. Bo mona te papa elombe. Papa elombe a subi ça kana ye. Après Showbiz, il avait lancé un message fort. Il était content, Zaki vraiment joyeux, il était heureux na Showbiz. Que c'est ma fille. Oh, asali eloko aboye. Papa elomba qui pareil souté. Si ça déjà koloba bien pour na mwana na wana alobaka. Mais ba ki peka ko finga it. Ba ki ko finga it. Musale mona ni siko alobate. C'est quel genre ya peuple? Hein? Ba biso ba mususu ba mama BBC. À la logique na finga ate. Na un objectif nanga na zana ba principe nanga na sa ila ba émission nanga. Na tombola kastar nanga nenge elongo bami na tombola kae bien na linga ke non mokili comprendre non na Congo ou encore communauté na biso et loko kuto na bundi la yango wana na linga ke non communauté na biso et découvrir qui est belle vie et puis na simawana bacha ba mandoki na bango na se ba oyo peut-être ba kenana e likolo na ignorance ne bitumba onga na zala nango pour la belle vie. Donc, communauté, c'est qui la personne de belle vie? Mais dans le pays, ça peut quand merci, non? Du moins, tu yambarata appelle 2-3. Il y a maman BBC, merci. Na bois qui ça moi sûr. Mais là, na zongi famille di bota, là, non, maman BBC. Belle vie, c'est le comme sous. Ce que nous sala musala ya bien. Au lieu peut-être mboka mususu ya Brazzaville, mboka mususu ya Gabon, ya Togo soki wapi yango ba bambela biso belle vie mabanga. Pona evre oyazo sala. Ba o sala ngote, mais bazo benga. Pourquoi bonjour maman BBC, bonjour. Je peux te parler oui. Au moins, par exemple, tu as bengi libanda mboka za congolais te. Alors, na landa ba film ma belle vie. Mais pourquoi les Congolais sont comme ça? Mais la fille fait un bon travail. Et
Sikoyo, otali sikoyo, comment est-ce que vous réfléchissez, vous les Congolais? Comment est-ce que vous réfléchissez? Vous pouvez même pas soutenir votre soeur. Yaya soni o wapi. Soni o wapi. O mwana muta pays musa obengwa ebiso babiloko. Siko ngana koya na koya koloba ngo ndenge nini? Parce que nanu biso moko nanu do réfléchir te que non eza soni na biso. Au moins, nous sommes à Braza, malgré tout ça, na guerre, au moins, nous maman BBC. Moi, je suis famille d'Ibota. Mais ça me fait très mal de voir tout ce qui se passe dans la communauté Nabino. Est-ce que vous avez mon étoile à moi soana? Est-ce que vous avez mon travail naï? Mais le quoi Mokili? Mokili, ça n'a pas de réalité. Maman Esther, Nazala, Maman Esther. Maman Esther, Maestère, n'a rappelé, on a aussi l'émission, na 7 minutes, je te rappelle alors. Vous avez un dagout? Il n'y a pas de problème. Sure. Bon, moni, voilà maman Esther MM. Mais surtout, ça a un problème, tu es bien gana. Au moins, on l'a mouki. Maman, on a position qu'on a. Au moni, ça fait mal. Si vous avez malité, et comme il a Sony, vous savez, au moins, on a sur hôtel, mais là, voire même à l'église, parce qu'il y a d'autres personnes à une église, place ensemble là, bah s'abonner à la chaîne, bah il y a pas belle vite, parce que la majorité, il y a place où on a ensemble, là, on a bino déjà que non, et ça, pasteur, mon père spirituel à Outana Est, moni, bon, nous avons aussi bateau à Est na kati église kuna. Au moins, ce que vous s'abonner à la chaîne, beaucoup va comme la famille d'Ibota. Mon sous pas zaka SB a commis ma bébé maman parce qu'à l'église babinga Naomi. Maman Naomi tout ce que tu fais pour Belleville vraiment oh non moi je ne savais pas que non cette dame elle est comme ça. De l'autre côté il y a toujours des trucs la grande famille. Et comme il y a ça la Sony. Moutouaza azo sala musala o eza bien. Mais quand même bobo kele ba frère à la logique hein. To sala ngote pona koloba ke no se penege nini ke no belaza extra et non. Et ça na ba mususu pe baza na ba talent na baza na ba talent na bango peut-être ya koleka pe bela. Mais baza na opportunité té. Baza na opportunité té. Il y a peut-être que non ba foulama et tout ya on loba ka no Poutine c'est la grâce. C'est la grâce de Dieu. Yango mona tala ni ba obundisa eboye nzamba zo tala azo seka bato bazo bundisa botala neti moi soyo neti moi na moi soyo ngana pesa ana kena kana Linda comme référence Linda a comme référence poto ba nozonga ka wana a comme référence a makambo ebele depuis nyati makolone na Belleville TV. La fille, elle avait, donc elle était, donc na limitation ebele. Yango na uti koloba keno, eza na batu mususu, baza na ba potentiel, y a Poutine, mais grâce na ne pesa meni bango te po ba bima. Opportunité na ne pesa meni bango te po ba bima. Les gens sont plus dans des futilités. Les artistes, tous les artistes. Tous les artistes. Au moins, mais il est limité ou bien elle est limitée. Pour ceux qui ont des chaînes belé, comédien, pardon, fongoli. Et ça, c'est ce qui le mais ils ne sont même pas doués dans l'écriture, voire même dans le scénario. Loko les amants dans internet, tu dois kenner nango ka bongo. Toke nango ka bongo ngapena fongo la chaîne. Donc et comme on dirait et loko moko besoin embrier ka bato. Lorsque na lobby que non, ezala bato mususu ba artiste mususu bazana ba talent. Mais opportunité zo mona na te grâce à nano epesa meli bango te toyeba bango lokwa ba belle vie et voilà. Yango référence na kana Linda. La fille, ce total les filles, tu commis vraiment non, Linda, ozaki na talent de boy et batamaki. Nanya ko fongola, nanya ko pasole loko eza na katina.
Nanya ko pasola. Parce que na minute nani Linda ata plus tard tobando lobele na dévolé. Linda ndenge zala tobando lobele na dévolé. Volé à Liboso, elle était na SB. Rien, totalement rien, absolument rien. Azana talent na kati me ba parvenir ko pasolangote parce que bazana don wanate. Baza limité. Et comme il y a que non, ba créer kaka ba comme film moko boyo okenango ka boyo okenango ka boyo. Mais non. Casting des eaux comptés, casting. Ce qu'on a deuxième volet à Linda Tokoloba que non, Linda lorsque a s'intégrer na Belleville Télévision, mais non. Mais non. Tala boita boya on a oloba. Donc Linda tobano pesa kaka tobano lobele kana dévolé wana. Parce que différence c'est à ma casse. Parce que lorsque bozoya, Belleville babe banina Naomi, to bele là ou bien Naomi abima po ya koloba. Non. Ce qui bon moni moutouté, à part théâtre, ba to ça na vie na bango privé. Nous sommes les anini mon limo ya contrôle et l'équipe biso. Et à cause de la makamwa malonga, non. Le coup les réseaux sociaux, les internet, où nous sommes besoin qu'on fasse, azana droit qu'on fasse la chaîne. Ce qui est qui que non, to kota kanabe, to tanga kasuki kotanga nini yango po na YouTube. Je ne pense pas que nous n'avons pas wenzi ndenge komia. Bota kanene lo ba komo benga biso ba kroni fois ba kroni mama. Po to côté yango na fenêtre. Le quoi ndenge to côté yango na fenêtre. Top se maîtriser peut-être. Naomi a causé un problème na bela ndenge nini. Pourquoi? Bozwaka nini? Lorsque boyaka ko baby sa réputation à batu bozwaka nini? Ou encore lorsque boyaka na lokuta bozwaka nini? Bozwa trophée. Pour bo continuera toujours na ba mensonge. Moi parfois ça me gêne hein. L'on a maîtrisé le côté. Ce qu'on a maîtrisé le côté sortie médiatique. Ce que tu as sortie médiatique, dis-toi que nous, on a makamoko malonga ya que nous batu bako apprécier, batu bako comprendre até le moko. Et non pas ça sortie médiatique moko boy. Pourquoi pona boya oyoki kuna te basala ki boy. So to moni papa elombe, on dit ndekona master na. Oh papa masum, ça n'a pas de sens. Attends minimum à respect parce que papa a masum on a déjà papa nanga. Automatiquement ceux qui n'ont pas manqué papa masum, a manqué papa nanga. Tout ça est une réalité internet. Bato bazo kumba réseaux sociaux ndengeni, bato bazo kumba internet ndengeni. Et le bien tabe yemoko Belleville. Na monde théâtre comme que non mutuka ndeko na oke oye azana même pas na ba potentiel. Si ko esali passe ya koloba ke non makambo e comme vraiment e comme penza ya oh Naomi boy te esali ke non muto abima aya kolobela non j'ai pas de problème. J'ai pas de problème avec Poutine. Tolanda la grande famille. Tolanda bino moko de bo comprendre. Bato na soki Naomi le Fontaine la alongwe na famille le bota. Soki Naomi a un problème na grande sœur na ye Belleville Kandi. En tout cas soki Naomi a joué que ça ponga mon ebisa ki Naomi mikolo oyo pour jouer que na pesa qui est suspension. Na moko mobali na ye na pesa qui est suspension. Na vie ya makambo je sais passer mikolo oyo. En tout cas, on permet que yo te jouer ni la chaîne na moko RDTV, ni na groupe Simba, ni pas si la nani Belleville Kandi, ni pas décor, ni pas Jérémy. En tout cas, pour jouer na yote, pour jouer na yote, donc vendre na. Mais par contre, pour ça il y a une émission, par contre pour poster que allons famille Libote. Non, Naomi famille Libote c'est un ndako na yo. Elle est famille Libota, elle restera famille Libota. Hein? Belleville Kandi, c'est sa sœur. C'est sa sœur. Pour m'oublier Naomi Internet, je parle de l'Internet. Pour m'oublier Naomi Internet, c'est grâce à Belleville Kandi.
grâce à Bellevue TV qui joue dans le groupe Simba abandi kolekisa na ba film ndenge ba yebi Naomi le Fontaine dans internet mais na théâtre pour mutaye ba Naomi na théâtre c'est groupe Simba mutebimisi nga ebimisi Naomi ebimisi ba décor ebimisi ba Jérémie ebimisi ba tuebele mais le groupe Simba eza na kata nzonzi nité yango moni Bellevue kandi azui Naomi ndepe ba yebanga na internet so ba so 10 personnes yebanga na internet c'est grâce à Bellevue kandi la PC peut merci et Bellevue Kazali c'est grâce à Bellevue TV pour internet et yebanga lelo c'est Bellevue TV pour internet et yeba Naomi le Fontaine pour moutiler yeba Naomi le Fontaine c'est Bellevue TV mais toza ba acteur ya groupe Simba tina moya lelo ngai na Naomi toza ba acteur ya groupe Simba formé au sein du groupe Simba voilà donc toza ba acteur ya groupe Simba mais Bellevue TV eza plateforme a créer chaîne naie Bellevue TV pour que a promouvoir ba talent caché belo eza ko bombama atiango na internet soki lelo internet ezalaki malonga na kati ya RDC groupe Simba mutengaki esalaki toyebana makasi dans le monde entier mais Bellevue azwi kaka azwi biso na groupe Simba ayotia biso na Bellevue TV et puis batu mokili mobimba eyebi biso toyi kozala bengrate envers Bellevue kandi donc on a koyi kozala ingratité envers Bellevue donc aza actrice ya groupe Simba a évolué aka pembeni ya grande sœur na ye Bellevue kandi eza grande sœur na biso eza wa mwana famille eza wana mais mwana avandaki pas grande sœur mais na on avandaki pas grande sœur na Bellevue kandi alongwe pas grande sœur na ye baweleli nini po asali nini en tout cas baabone nyonso ya Bellevue kandi bafamille libota nde tolobaka tout le monde est famille libota nde tolobaka tout le monde est famille libota votre star votre actrice Naomi le Fontaine aza na ye mais aza na suspension dès que suspension na ye aussi là bon on na ba film ya Bellevue kandi bon on na ye bon on na RDTV bon on na pas Jérémie Chabani bon on na pas décor bon on na groupe bon on na partout plutôt bon on est partout et si quand on se monte au séparer à Bendy à retourner à Korea sans problème sauf que ceux qui sont disponibles là bon on est mais ceux qui sont dispo à quoi pour répondre na appel na bino pour eza musala pona ko sala asala théâtre à commerçante sikoyo la grande famille boti kolanda wana za mobali ya Naomi mobali ya batu ti abimi pona osa nini pona koya ko calmer situation mobali ya batu abimi pona koya ko calmer situation ko informer batu ke non moi si na za na problème na belate bomoni boyoki pe ba précision o ya PC eloko pe il faut to betela ngo c'était makasi ba Naomi wana babela bango nyonso na ne bazana na ba Roger ngo bango nyonso ba uti na groupe Simba ba décor ne bazana bango nyonso toyeba bango te babima te ata ba cher collègue oyo babima te namoni ba décor bazotindela nga ba séquence moko ya cher collègue baneko kolobaka pona Bella ba éloge nyonso baneko pesa Bella et aujourd'hui makambo ebaluki bandeko mokili kendaka bongo mutu atikali mutu a changer kana seconde. Pasteur angwa outi na cher. Ah, la grande famille. Ce qui n'a pas BBC na yaka. Botika. Na comprendre ba biloko moko boye. Oyo, o maman BBC tu es trop sage, hein? Bandeko, c'est parce que tu couteli na ba situation et nzamba sala biso grâce à cause la souple en esprit pour la comprendre à makam. Namoni bandeko botindelinga, mais là présentement ne nazaboye. Mutu wana ya cher collègue wana naza na ta ya komatise miniaturité bozela raté qu'un jour loba peut-être que non makamu suswe mais là namoni batu bozaka ta 6 personnes au tindela parce que séquence na des autres tambola penza na ba pour toi na mikolo na TikTok et botindeli tindelinga et là ba me suspend à répondre ba on a dit que non je pas le temps ya quoi kolobela sur cher collègue naza na temps na été bino bomoni maloba oya lobi mutu nyonso azala mutu a changer kana minute
Mutu a changé ya na minute. Okoza solo na mutu awa boye bien. Mais tant au bois qui ka mu Congo, mutu moko a épé APC pesa là, abalukelio. C'est pourquoi dans la vie, il faut s'attendre à tout. Il faut toujours s'attendre na nyonso na mokilio yo. Pasteur Aouti na cher, la grande famille. Pasteur Aouti na cher Akiti. Onction et obinga yo tango zaki na cher. Akiti seconde. Akukati la mutu soki mangala. Pasteur, maman pasteur azo matana cher. Azo kene ko répondre. Mutu moko boya partir à cher. Est-ce que vous allez comprendre? L'être humain, atikali l'être humain. Yé moko kolo na biso nzambe na biso tango akela mutu abaya pourquoi akela ki mutu. Siko boyo imaginer boko makana niveau wana. Ya ke non nzambe yé moko akela mutu mais abaya. Ami tuna pourquoi akela mutu. C'est grave, hein? C'est grave. Bref, voilà la forêt ka parenthèse mon ya cher collègue kasi bandiko o batindela nga ba séquence wana. Oui, je na mona ki yango mais naza natana na lobanini. Na lobanini. Wana za maloba loba ki na ye. Atombola belvi atombola belvi. Et lelo komi waza lelo wana akomi bamba belvi mabanga. Yena nzambe na ye. On n'a pas le temps quoi pour rappeler que non olobaka boy non. Wana to kita trop bas. Wana za que non donc on s'était. Quand les chats aboient, quand les chiens aboient, quand les chiens aboient, bino mo boyebi. Alors to vanda nanu ka kimia na makambo yango. Nga jamais na okyo ka ne na saka nga émission nga boyoka te na tanga ata kombonete. Na kena na ka na cher collègue. Ba baza souple en esprit ba comprendre ma bébé ça lobi eza mututel. Mais na za na tenter ya ko vandela 40 minutes ya kolobela neti séquence na botindela kinga so na bina zwango penza na lamba ngo kitoko na zwango ata 40 minutes ata 1 heure du temps siko botala siko bo imaginer na minute oyo bela zo beta biloko donc na minute akangi na ndenge moko ko sakana te côté film siko ngana na ba mbriema awa ya 45 minutes na olobela cher collègue na bandi libomat na bandi liboma bande oboyebi makamusu balobaka keno ozalaki na osepe ndenge nini okebi kota na bikota wana ba peso soki nini yango oyo bimika mbala moko okomi on dirait osepe nini bandeko courte joie ba courte joie o toza na binoa to luka nde bokonza likolo ngana mona ngo ba biloko neza ba courte joie. Ce sont des courtes joies. Parce que ce qui peut te dire que non muto simba qui cité ozuka ka temps au côté peut-être atana na chaîne naie ozuka ta film moko tali tu verras que non et ça la limitation moko boya casting et ça la limitation à écriture et ça la limitation makambo belé. Est-ce que vous comprenez level au Poutine azo kenango? Elle fait par tous les moyens ya ko éduquer. Donc, à défendre artiste azanani, artiste azamutu o il faut à éduquer masse. Bota toujours ta la film ni, tota la maîtrière. Mais na kat la maîtrière wana, ba histoire les obotam. Premier épisode, deuxième les l'autre tota 5e épisode. Soko tali nani azana problème, belle azana problème na libala nae, mama top. OK kuna Kenya abakisa mi azana problème na beau-frère nae, na belle-sœur nae. OK kuna pas Priska azana problème a obota. Mama bokilo ye wana susu atelemeli mama Milo. Toke sikoyo na hôpital. Tomoni titre za maîtrière. Totali Davina kuna na hôpital. Davina za juste infirmière. Mais à la talo pété à kolobakeno aza docteur. 5 déjà. 5 histoires na kati wana. Tu to bito longola tokyo lobakeno histoire ya Kenny na ya Bella ezo varier na ndenge moko to longoli ya Kenny to tikalika na moko. Etikali kineti 4. Sko awa mususu botami awa lobi totala ki na tableau ya na film na 4e épisode wana to mona ki na tableau to moni Linda pazo kota kuna na ba jeune garçon na biso o ba koti na Bella production dossier ni parce que to moni kaka bango introduction zaki ke non ba yeso ki na restaurant so na nini siko suite lelo c'est quoi l'histoire
message ni Belleville a opé sa biso. Tolo bakeno on est commis déjà cinquième peut-être message. C'est quoi maîtrière au eza Davina l'hôpital. Parce que jusque là non to monité et là comme maîtrière donc non ba décor tu vas non ba passer les biso titre wana bien té. C'est quoi maîtrière wana a quoi agir moment nini poto e ba maîtrière yeo. Ce qu'on n'est pas à cause qui maîtrière naïe. Ça sera aussi un message. Est-ce que vous comprenez? Ce que tout le monde a besoin de briaka, tout le monde non, on n'a pas ce temps. Bon, s'attendre que non, ngai na boya na mamiki, na peut-être kala, na chai na ba miniature. Mais ce que vous avez botali 2024, à partir de moi moko boya ko kita tilelo, na chaka mutwana na ba miniature na ngate, na chaka ete et lo monte. Peut-être en passant, do moi na ba non chers collègues, je passe ce temps. Ya mutu oyo, mutu a façonné yo. Mais lelo yeko bamba ye mabanga. Mais nzambe pas za juste. Nzamba kotiko enjoy ndingo zo enjoy na meza na kwa moko nzamba osala nini ovandise wana yo il faut beta mabolongo. To mona rangote tokina na ba église tokutana na ba problème ebele mabe na biso to futa ngo ka anase. Yango mona na loba toujours que non diable sa vandi na kati ya batu. Plus diable a vendu na kati ya batu ça c'est na sens qui bo mototé. Donc les gens sont prêts à bomata mutu, ya ko sa mutu mabe parce que batike la diable place na mitema. Diable a vendu et puis azuna mayele na bango tout. Tout ce qu'on est tout le monde sur les réseaux sociaux, c'est les diables à sa vendu na kati ya batu. Attends ce qui est vrai tout ce qu'il est en train de faire là. Yemo comme personne diablette. Parce que diable bo moné bo été, diable s'incarne na kati ya mutu. Diable s'incarne na kati ya mutu. Alors, Bouti Kolanda, la grande famille, Bouti Kolanda, Mobali ya Naomi Abimi. Je sais Nabino famille Libota parce que la minute où vous êtes perdu totalement. Bon, comme on dirait, Babakuiti, Bikota Kota Bitambola Tambola Bikoma Koma. Et bref, Mobali a épé connu. Parce que quand Nabane épé kolo, Babande Kwe, Naomi a la zeni, Nabane ko chrétien, Nabane ko boaka déjà na ba émission. Parce que bien bosé la caba, tu vas ou bien Mobali, ou bien Yemoko Naomi Abima. Non, tous à la grand, tous à la Nicolo. Pour Mobali Abima boy, et ça lui passe. Pour Mobali Abima boy, c'est-à-dire que nous est en plaire. Alors il fallait Abima ya koloba boy. Chiko et ça la kito côté babilo komoko bozo bima sur les réseaux sociaux ya lokuta. Mais pour batoba ndima keno eza lokuta, il faut la personne bima ya koloba. Ce que tu as dit, matière. Tout est comme on a dit des jours passés. Babi, c'est les audio kala, il y a des corps. Ce que décor, on a bima ko ça l'émission. Te, ya eka ko bois ka famille libota à vie. Oh, nzambe. Famille libota à vie. Famille libota à vie. Ne place aye siko ko kangane masolo azana tante apeli sa life aloba bomoni audio wana eza ya kala bobundana nango bino moko kuna bobundana nango bino moko kuna boyeba ke no soki eza ya sika soki eza ya kala siko pona o lancer bino peza ko fongola bino mémoire famille libota à vie ozomo siko mobali abatu ko bima na suka nango pe apesi bela merci. Apesi bela merci parce que biso to bima na biso kotoyo mais ko yebana Isabelle vie Isabella nanga na mwasi nanga soki to yebani bandeko soki to bito loba eza na ba chaîne mususu pe awa soki to bike no to solo la penza pembe ba fongola vika ka keno bazaki pas belle vie bazuma visibilité ba yebani et to fongola chaîne et comme on dirait qu'à moi j'ai mon boy. Ce que tu as dit péché dans les qui est bien te, ou bandi ko tirer belle vie, ya ko bakeno pour na qui visibilité pas na. Non. Est-ce que vous avez ma kabou dans zoto? Mutu abimisio, mama bimisio, okomi ko ya ko bambe babamba. Ça n'a pas de sens. Dans la vie, tous à la reconnaissant ou reconnaissante. Nazo répéter en la grande famille.
Lelo comment ko ça la passi. Oyo ka penza que nous ana mutema ya kosunga, mais y a pas moyen que nous sunga. Po kaka ye muto kosunga ya ko bundisa. Bandeko, bomoni babiloko mususu babiso ba mususu pe to traversa kango. Il n'est pas dit que d'autres toza nango te netinga mama bébé c'est naza nango te. Na oluka. Et amoro mona ka famille boto ma bébé c'est na somelo ta moi koka. Osa musala makasi. Merci na ba maman na penza ba kanisa ta koka et maman bébé c'est mela parce que tu fais un bon travail. Te maman bébé c'est tindelanga ta komono na ata $20 oyo o mela ta ka koka. Oyo ba kenon on te tue à cœur. Pour babilo koto a koloba, ezate que non, ne na sali soki 40 minutes, bo ki na insulter mutu. Mais na lobby kaka, eza na batu 2-3 personnes ba comprendre, ma bébé c'est ya solo makambo lobby. Mais pourquoi pas les autres ba ko sala boité? Pourquoi vous venez ya wana loba no diable kaka nda savani na kati mité mabatu. Sko boyo kaka ne mubali ya lobby. Moi, si nanga soki boye bi Isabelle, vi soki a CDC suspension, a ozonga ko travailler kuna. Ona ndaku na ye. A ozo problème pour nani. Sko batumsu ba ye barate. Batumsu ba ye barate. Ba précipitaka toujours. Nano kembite, nano yebi makambute, mais au précipité ka okende ko sala. Yango mona ata na l'église mususu, pas ake ko fongo l'église. Nini a okoka isusu te. E kangani. Et puis il faut savoir que non, Moutounio ça a appelé. Moutounio ça a appelé. Bomona ki na matanga ya Bela awa. Bela kutu akomi na habité. A changé ki na ko changer. Ya koloba ke non, matanga ya pauvre nani papa Richard. Atikaki. Pour nini batu bakoma ko insulter. Oh, soki atikaka ebembe place ezai ki wana epola, enyeka kola, elingaka kola taye. Malheureusement. Nani, ka soki malheureusement na oloba. Abimi se bembe koto amemi koto yo pona ko sauver honneur naye et puis atali pe yaya. Ba finga ki kaka. Babamba ki ka mabanga. Trop c'est trop, les gens ne comprennent pas. Asara qui n'a habité na tsundoli kasi na tiki na makasuma kama matanga ngo. Ba dekwe toza na problème à showbiz. Showbiz déjà tozaki déjà to vandaki une semaine sans promotion ça et loko sanini pour te couper laki. Soko ke mozindo ezaki distraction moko boyi. Ba nge ba koti sape ba to tozaki na showbiz. Mais le quoi nzamba tikali nzambe. Showbiz et les kaki. 2 jours avant, maman boli pa koufi. Quand on a eu motivé bandeko, bobanga te po nani maman boli. Donc ba guerre mususu yaka, nzambe pas permettre à kaka. Bref, la grande famille, je crois bouti koyo kamobali ya Naomi Roger. Naomi a utaki ne kobota. Biso ne bakoni fatu oto lobiango, bakoni mama choko eleki biso. Ah, mobile a oki ko exposé te ke no boy. Suspension on ezaki no azana ye nana na repo matenani bobenga ngoni. Ce qui répond nini maternité, ce qui nini yango bobenga una. Mobile a batuti abimi pona kwa ko éclaircir. Bref, la grande famille, je crois, na komi na souka, toza na film na biso tozotala, na titre ya Maîtrière. To continuer épisode total, le 5e, je crois, oui. Alors toza lebeli wana la grande famille et aussi la vraiment bien makasi parce que na oti ko yebisa bino ke no toza au moins na 5 makamuna kati ya film wana. Alors ban pour Ichou, merci pour na nyonso. Bo pesa pe po na chaîne abiso na deuxième chaîne pour Ichou et ça bien. Voilà. Je vous aime beaucoup. Merci na bino nyonso pour la confiance.
Bah bon journée, bonsoir, bonjour, bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais, tous à la fière, Yakozala Africain, tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso.